l'Éternel Dieu a zolo kumuna kombo na esma sel ba na nzambo la te kinzo to molimo na e kamba biso bana mama bo like bo partager bo cliquer na cloche à notification bo tcha ba cœur na ba like pendant ba commentaire na bino na pesi mino ba mbote de partout dans le monde entier place bozali na mama bozo mona photo ya ndeko na biso mobali ba tie quoi ezan ndeko na biso mobali kombo ne Serge akufi na mboka Bruxelles na mboko ba benga Skarbek abana ko vanda kuna vanda pe ba ikle bana mama ezali pasi pe ma wana rolinga to yo kana un témoignage mo bona bete la mno li solo ba otiko bete langa e pe singa malili na nzoto bana mama likamwa mukanda na yebite mibali mingi ba komo ya soka ye potoka ka baze na mama mukanda komo trembler. Donc nde ba ninga ba leka ba centre d'asile ndenge ba ninga ba kenda ko luka mukanda bwa kinono ba ngunda bango ba lingi suli kambuana te boko ako yo kali solo moko ya kafu kafu nde kwa pesi ndenge mobali na ye papa ya bana na ya tika ye likolo ya mukanda bana mama c'est triste mabala mingi ezoko kufa kaka po moi saza foi la te moi saza française te moi saza belge te aza british te aza na mukanda ba suisse kuna te yango wana lokola nationalité zate mobali ake place a facilité yango zo mona mabale zo za mbutu mbutu bazo lingana te mabale za mbutu mutwe matake kitaki pona nini alingi mwasi yo motema ne lingi te avandeli wana mukanda. Abochi bana oyo motema na ye elingi te me avandeli wana kaka mukanda. Bana mama tozo ka temwanya joyo bongo toko ta penza na milulu na biso. Bo simba, bo kebi. Mweza, amaradi ya kusea mama na baro. Mwema. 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 En Allemagne, Nasma aïe France, pour moi comme avant-hier, aïe en 2001, aïe en Allemagne, Nasma aïe France, pour moi nous on est mis dans la France, nous on est quand mort comme dans un alors c'est comme les papiers ou casse. Ok. Si quoi aïe en France, à Bordibé, Nasma en France, Nasma en Canada, aïe aïe Belgique, la Belgique, aïe ce qu'on a pour faire dans moi ce mon gros rôle, oui maman moi en aïe. D'accord. Alors, Serge, à comment l'église? Alors, à comment l'église?
bon, naïvité, le bandeau, mais ça y est, hein, mais la fin de la maçon. Ok. Tu vois, mm. Ah bon. Mais pour, il me voit. Et ça m'a soutenu, il doit vous faire des bruits. Mm. Alors, pour nous, chaque fois, la paix serait par conseil, la vie comme la maçon, là, dans l'église, c'est parce que les hommes à la montée. Puis maintenant, le bandeau, mais nos problèmes, les adultes, nous, là, nous posons ici dans la raté, nous pouvons voir. Mais si on a vu dans l'église, ma sœur va t'aller. Mama biso to sukia wana sirboyoki vi naza sirboyoki vi onde kona biso ye komene na poto azali garçon unique na famille na bango baninga bayaka poto bakoluka ba visa bazoni yo kwa maya komi na poto bomoni vi o ya yaki komene via milangwa via komicha kiboga kolinga basi ya batu donc ya lingi mukande kitela ena mapata. Eza na batu mso ata yo lingo salisa ye. Aza ensalisa mable. Ndeko na biso ye kokufa jen atiki biso. Pona nini likambo kaka ya mukanda oyo ndezo boma. Bato bazo ya sika. Eza la koti na ndenga bangulu. Eza la koti na ndenga normal. Elo kwa liboso bazo ye la kaka mukanda. Toko tia. Après avant na beta li solo ba pesinga pona o chabe kuter na mato ibolimbisanga parce que tant yende ko na sa solo ba na ba voice ngai pe na solo ba bana mama e kamusi bana Bruxelles baza ko lela bazo pesa ba témoignage bikota kota na banda ko mama jika e bisaka bino lelo koti e pa ya manga lobi e pa ya bitabe lobi kuno ko kote pa ya mungwa. Bana mibali bali ko vanda place moko te balobia kene kokota ti e pa ya basio bazakake ko sala kindumba aye donc akineti bamboka mo bwa sala kindumba na mindela aye atiki na ndako butika likambwa ki jigolo bo sekine kitse kuna misale zate a ba formation soko ok place basunga ka formation ezali osali formation no komi ko luka vina yo bana mibali za nini nyo soto abobo ko sala ka diable makambu na mvutima. Bana mibali eza nini tozo comprendre bino lisusu te. Vina bino ekoma kaka vimo ko ya kolia kaka sima ya basi. Komela kaka sima ya basi. Donc bino moko boza susu na vite, boko ko luka vite. Tala ndenge bozo kufa. Likolo bikota koto kokota na ndako mobwe mwasi moko alekisi ombeka. Siko bazo ba soki ndeko na biso na sara mwe makamu na ye ya mindele. Basem ndene babima na poto poto na poto kaka balobi ye mtabomisi ye. Eske za ya solo. Bikota kota na bino. Bino toba hipsa ka bino bokasi kwa bazoko yina bino. Mwasi mususa ko zoye ko vana na ndaku na e komporte mape ya kitoko te. Yo bache yo na ndaku wa mwasi. Aloko banda ko finga. Bacha ye neglize kumu me mama sanga neglize bana mama. Bacha yo neglize akumu me mama sanga. Ti kotelenga na kiko kota libala epa ya mwasi moko boye mobali ne angole bike bangole basaka na kate atinda batu ba beta ye ti akiko sutuka na AVC parce que nini yo moko zulukela ba problème oboyi ko sala musala pona nini oboyi ko bima na tongo pona nini olingi mbongo a facilité tala mbongo a facilité sike zo mema bino. Mama na osu kwa bota okaka yomoko ako suka kawana wapi. Baya mama via bana mibala ba kongole. Eza pasi, ezo pisa batu somo. Ezo pisa batu pasi. Tozo ye bate ba lingi nini. Soki eza beglizo bate ya kibiso lelobo zo tala wana. O
oyo ba frère Patrice bango ba yebisaki biso confusion. Balobaki dans l'église dédiée il y a pas de soldats. Ye moko akomi protéger na ba soldat. Ba pasteur ba tengami. Ba pasteur ba tengami bango moko ba komi ba ta gouvernement. Bango moko kabila ya fuka misi bango. Mo babaki dans l'église dédiée il y a seulement des anges. Bato ba kritika ki bato. Bato ba yaki ko fungola biso misu bango. Ba komi protéger pona ni ba liembongo mboka. Bazobanga ba beta bango, ba koti na kati ya politique. Tokanisa ba bango nde ba yeko dénoncer ba pasteur ya mabe, ba yembe biso ba ngebe. Nzoka nde lelo tala vie na bango moko. Protégé par ba militaire. Bango mo ba yembara confusion, nzoka nde bango mo ba kota na kati ya confusion. Lelo mibali na Congo bazate, bango nyoso balati ba jeep, bazoya ba poto balingika ki gigolo. Tozoyi ba susu position na biso te. Ba pasteur ba yembaki ke bato ba ko protéger bango na ba militaire te, ba koma protéger na milice, ba militaire. Ba simba ba argent sale. Ba mama toko suka wapi na bana mibali bazoya poto bakangi maboko. Tala ndenge Bruxelles et perdre ndeko na biso Serge. Maejika poanyo kotisi ba pasteur. Ezali kambo a Serge neb sabino botisse relation na bino bino moko na Nzambe. Serge ye wana ba memi en église. Église obo benga randa ka Nzambe place bo chaka ba dimi Nzamba zalaka kuna. Me yake ko mema masanga kuna. Mutu azaki sensé so ba memi devant Yesu Masia. Mutu wana milimo mabe yango moko ezo tose ezo kima. Me lelo ba memi Serge na kati église de Dieu. Me Serge akoti sine masanga. Abongwa mina yete akede suko kota libale pa ya mwasi ya ndumba. Akede suko boto la mwasi ya batu. Donc ye mutaza na kati église. Place a présence a Nzamba bikite. Yango toza pe kolobaba. Eske ba pasteur na biso wana. Bazala akana nguya otote. Sikoyo. Avana beta li solo ou ba pe singa. Bota la siko lokola mibali ya ba Congolais boza kokota ka ba mibali ka ya mangalo misato. Me ya ba Congolais nde balekela mungu ba hunde suka. Bolingi misalate, minoko mabe. Bolingi pe basi basale la kabino. Zala pe respect respecte. Kindume pa yo pe sa ke loko mokote. Comportement mabe. Sal comportement. Soki mwasa zuyo atyo na ndako. Okomi ko bude pe ko chaye mal à l'aise na kata ndaku na ye moko bana mal à l'aise. Siko comportement ne utaka wapi. Boku sera ka diable te. Yango moni ba memi garso Serge n'église a bongwa mite pona nini. Ko bongwa mezalaka ko change comportement na yo. Ozalaki kote mususu ya mabe okomi kota malamu. E loko ezo sala mibali ya ba Congolais ba lingi ko change comportement te. Balingi o accepter yendenga zali siko basio baza faible d'esprit baza ko accepter bango ndenge bango bazali yango nozomona bazokota na confusion leo tozulu ba Barcelone kitake mataki usomona ke mwasi bango mibali mususu basi ya bien akokuvana bango te bango balinga ka mwasi azotambola mutu ezokende wa lokola ambulance wanande mwasi ya kulinga. Yango so muna ba princesse bazo ya ba poto ya ba 1 mois 2 mois. Pose pona nini yo kochi prière zo sambelo za sérieux. Stopé ki si té muta ke ndé prière. Sukola mato ina coton. Ko ya ko compliqué ngaté. Mais yo zo ke ndé prière zo sambelo zo zela mobali moko boye. Est-ce que yo yebi ke mobali ata musali ngani basi ko ba princesse. Yo zo bonde ya meye na 2 semaines na meme princesse poto ba komi ya princesse alobi azana ye niveau na étatique ya kei. Yo muto vandika ko dinta miona ako changi ti yo ko zwa aveso ko kufa. Oso mona, mwasi wana ko kaki nete mama banane, abimisi e libanda. Libanda ngope ba memena prayer, ake ko mela masanga kuna, alongwe kuna ke ko kota na libala ya batu. Nde plasa ke ko kufela. Eba na mama. Doki moto alingi stabilité te. Mapala ba Congolais stabilité zate. Moto alingi kovande sika moko te. Moto alingi boye te. Osale boye te. Yo fondi makaka makambuna ye nyoso azo sala.
yango na linga basket ndeko na biso basalaka awa nande ko biso mobali oto ebite so azaka mwasa mobali to yana le kito ba camarade en tout cas ba pesa ki exemple ya mibali ya poto ba mabala poto ndenge vandaka mabala moko ya kiai ya bachangi mabala moko ya koloba loba soko so bali mobala kongolo ko moko mutali boma to landa la poto mibali ya stress o vandaka nenda ko moko sala makamba mabena kuku hein o ki mutema mabea o vandaka na mwasi ndako moko Olinga keto za mwasa baguna yo te komo za mutema mabe makasi boy eh no lo bana yo bona lo bana na omoni mutasa ganga eh di ganga la ngawa bana lo bana na wa komisa binote yo bengi si mwasa na paya so bima ba lo wa problem so yo bengi si mwasa na paya kaza na yebate o kaza na yebate o so ile chambre na mele so na bima lo wa be compresse so na sa lo so ile mwasi chambre na mele a kochi paris ya wana na komba se a uchi ko ya mikolo mikolo chasa poubelle zo mele so na nda kuti chaque jour ce qui s'appelle yo qui s'appelle chaque jour donc ayende mikolo me baebi singai et puis on y place ça mais on na habité on y place ça on y place ça on y place ça on va consommer un peu on y place ça va expliquer union ça va expliquer on essaye que ça na moi stabique et chéri na ngaza na moi si aza na bana te aza pe na moi cité a bota le no la tinjini boy o tie butcho tie na veste donc au temps la babo o miko sa gozana bana te donc ane mulongo se bo tsoko bina ndako tiki moi na bana o la tinjini na butch na veste oui mon gars au cours à basse cousin on a moins d'abord la terre y a mon de ah Jean nous te sommes invités à ce prix là Jean nous te écoute ça yo na veste na bouche là tu es net non là tu es un bouillon là vraiment bon là habitez ma fâche mon vent n'a rien à voir mon amour si on linga kaiété oui mais on kende na yo tu te maman ben so quoi lingi mon tuteur au bord t'as rien été oui qui so quoi linga mon tuteur au bord t'as la main à son yo nous en a t'as la main moins de quoi ngabo t'as la main à son y a bisanga t'as la main à son Mais ça, oh, Autant la sonité, autant la match. Au moins, on a la lala, on a la moukaka. Natcha make-up, natcha make-up, t'es à moi qui t'en. Autant la sonité. Non, l'on a yo. Comment on va pour la ligne? Pour la salle, Nico. Nathalie peut photo na eh, y a pas match n'a pas. Nathalie peut photo na total la nana yo. Au moins, n'a yo, papa, toko tala. Autant la nana sonité, toko tala. Bota, n'a pas son linga kaete pollution. Total la bimakas. Natikyo, moninga, natikyo, mais en a la sobe preuve. Non, y'a mon soko sa, ah, Jonathan, akati, oh, kati passeport, on a eu mon roko, c'est la moine, on a eu la compagnie. Ok, gouverne, on a pas ma imabe par rendez-vous. Moi, si on va le paper, moi, chasse à poubelle, et l'on a appelé au conseil, et l'on a appelé au conseil, son ma chasse à poubelle, ta carton, mon bimba, parce que Mikolo, oh, qui s'en va trop, a eu tout comme Mikolo, merci. Mais non, la sobe, mais n'a yo, total. Bima kasi bata lo. Neno, bima kasi nata wana kupanza manetu wana kukonja mo. Na kuponza manetu wana. Tala, tota place wa bima. Tota apote wa bima la. Ok, kuta ne. Zia toza wa nifuke. Na kuponza manetu wana. Oh. Iyo mwono zo kola te. Ota la jini, o lati ya mwone kom so mwana. Ewo so jene. Biseta. Iloba, loba, iyo moku. Alingi kokola te. Balingi eloko moko te ko salate. Eloko bango balingi mfuata kumfuata. Eloko bango balingi café bavandi eloko bango balingi chaque mois azara na mwasi asika eloko bango balingi abotisa mwasi azwa charge te tozo tuna bana mama ezaka motuna eza nini okomona zana 5 6 basi mwasi aliboso babotane mama bana ne aliboso azaki mabe oyo wana mususu apesa eku wana mususu azwaki mobali bazala kakaka na ba excuse mais siko oyo zane na ndako pourquoi osa capable incapable ya kulingai
pourquoi on est incapable? On commet ce qui est dans 8e moi si ce qui est dans 10e. Toso yebate likambo ezani ni bana mama na chebe kuter na matoi bolimbisanga pona ko betela mino lisolo oyo nde kona biso ayeko pesa biso lisolo moko similaire lokola ka lisolo oyo lisolo makambo mukanda nde kona biso ayeko betela nga lisolo abi mama jika kende ko betela lisolo nde bayaka kan anakulis ko benganga bi mama jika ngai na mona pasi na yaka na zaka na mobali na nga na ngola to vandi na ngola bazuluka viba na mama ndeka bavibe luka maka baye kozwa kopu moko boye na mobali kutu bazwa ki bambongo ya kodefa ya batu na kopu ana mwasi ana ayapoto na bana misatu ya mibali abotaka mibali ma mibali la mère des garçons ayoko koma sikoyo awa na poto akomi pe na poto mboka poto pasi mboko ya kitela kitoko lobate ezaki mboka moko ya pasi bana mama ba mboko ba pesa mikanda difficilement munoko pe ya mboka wana ayeba ki yango te ba mboka wa minoko oya mindele ya minoko ba mama ayoko koma sikoyo wana difficulté na sima kuna mobali ayoko zwa kopi moko na ngola mobali ya pela mabe mobali ya pela abando benga mbali alobi tindela kabiso mbongo na bana pasi eleki tozwi penda difficulté moko ya makasi soki moye zali sunga biso mobali azwi telephone ayo po lekisi ondire mobali a se débarrassaka na ye ati basaka koluka poto wana oyo nzambe penda sunga bango abi poto ya yelaki ezayi poto moko vraiment okoko ndima te oye zaka peno sana tanso bike ba okanganga ba orefulenga. Bana mama abiko koma ya koma ina poto akumu benga mobali. Mobali mwata msua kangi telephone. Mobali akatele lingala albi ayope tike langa makelele. Yo mwase li boso oza na poto zo soufrir. Boni kotungi sa vina nga boy. Papa ya bana nanga abi asutuki abi mama jika na sutuka. Mena mikiti saki kaka. Nazumu na mobali ya zana mbongo. Ayoku no zana mbongo. Balobi na nga ozwi kopu moko mbongo. Taka kangola mikwaneza kiso ke ningani. Sunganga hii mobali. Aboi. Nzo kande mobali akuma kida basi. Akumu tinda basi na poto. Bakopa diamako. Mobali akumu tinda. Mwasi suko zweli eka zemi atinde liyo. Atinjo poto. Mwasi peki diba. Alobi na sufra na poto. Moko msusu mobali ayako ya na poto towa fwa. Ayako ya na poto akuchinde wana biso wa mwasi. Kaka bongo muna aye. Na mboka nande kuna biso wa mwasi azalaki. Awana kaka 2 jours, 3 jours, 4 jours. Azaka na poto me akangi telefono. Nzo kande asatinda 4 basi na poto. Ba mama bana na ye. Mwasi azara sans papier. Akomaka na eglize mwasi bakabelake ba mbongo muko musu kamarade mbali naye akufa abi abengi abi yo makinga jovanda kabwendenge nini mobali na yo aye na poto awa na ba maleta mbongo abi na poto nini abi oase na Suisse aya kiti na Angleterre awa tala mbongo yundenge nini uza uzo lela bambongo batu batinde lwa lobi ya solo wanabi atika liko pesa nge lokote to yeba rate mibale ngo soba yina ka ba mama ba na bango mwa sona oki mwenta lobi te mboko so nazali aka na okufa aluki ndenge nyoso ka miss makasi na bana lokola a Schengen to deplacer na biso atoza na Autriche atoza na mboka nini atoza na Allemagne okokota no pe France okokota no pe Belgique mwa swana ayoko luka kaka eka nde batu basunga kaya kuta yamu kwa karche amemie na bana china France wo ndeko mwasi ayoko koma na France mboka balbara mwa France ayoko kuta mwa ba Kongole ndeko mwasi ayoko benga mobali ayetala na komi na France numero na nga yangoyo mobali ayia na France tangu mobali akomi na France ayambi pe papa bana ni bafanditi mobali alobi te mobali pena vandisa ye. Apinga na kuvanda na yote. Uzana mukanda te bana mama ya bana na ye mère de garçon. Abotele bingambe mibali alobinga na kufanda na yote yozana mukanda te.
ngana kiko vanda epa ya mwasi boko boye na bota na ye mwana ba mama boyo kalikambo alobi na kiko vanda epa ya mwasi moto bota ni bana ya azana 10 ans azana soso pembe mwasi alobi o yo zo ebisanga ngayo yo mwasi to kabula lipa to katana bikedi mwasi oyo to lia mungu ya pamba to melama ya lobo ngayo yo na poto lo ya to cha inyo fe la force to luka makambu yo somuna na mbongo to luka ta nde bazaba deklarer ta mwana moko changa ta zemi na deklarer mwana to landela mukana ndinga male yo tikelinga charge mwasa bina otika boete mwasa zaina noko na ye akei a expliquer noko na ye noko ya biteto yamba mobali nonga na mwasi nanga balambi pe balambi nguma abi balambi nguma balambi biloko ya poto pina ya nguma pina na poto basomi nguma boka bangala banani sukipe baba yake kolonini yende nga olo baka bato baliaka nguma ana alopi yeko salaki yeko salaki babengi si mobali babiso yika papa bano ye benga biso onkle na ya benge na telefone na biyaka mobali ya pina banga teko abia wana bazaba jeni mobali na bujenesi baye pina abanga penate bavandi si bango ya ba sololi pe ba mikolo babi ah tala mwana na biso za mwana muke yo posa jeune garçon ndeko api soa mwasi na yo na bana bozana lipambolia nzambe tala bozana na ba 20 quelque nzamba pesi bino bana kitoko boye ya mibali tamusubu kobote ya mwasi bovanda boboko la bana mwana mobali na kata lingala. Donc yé mwasi wana zaika tango bazaki na pauvreté. Tango akomi na mbongo mwasi asusta kata lingala lobi eh nga na souffrir mingi na mwana na bino na vie. Donc on dirait mwana bino za mwana étoile té boyo kalikam. Abina souffrir na mwana bino na vie. Nga na kozwa susu na kozasu na souffrance té. Et puis nga na zuluka na mbongo pona na koma stable na koma stable na ba 44 ans ba 45 ans ndene wana ndene na koma stable wana ndene na kufana na libala oh noko avanja lobi nini donc mwana na ngai ndenga zasuki na ba 22 ans boy yo zasuki na ba 28 ans donc talaka mibali babanda ngo bana mikabi mwana na ngane ngazabonga zela yo tiyo kokokisa 45 ans ndoko vana na libala abi ozo yebi so so batika za nokwa mwasi na yo o na yebi abi mendenge nini yo koko se permettre o yaki na una mwana ko kufandisela okutinda ki mwana na mboka moko boy mwana yebi singa ba souffrance bo mona ndeke bobota banoyo fami na yo kutubatika la kolinga mwasi oyo te batika la ote onga na lobi etika libonga bi mobali ana partia mukolo wana e kenda ki ye e ye koleka un mois mobali ana sikwa zongi na Angola po business mobo bimaki na Angola mobali ana zonga sans kolaka ye mobali ana sali nini bana mama boyoka mobali wana akoma na Angola atindela mwasi atinde la mwasi lettre moko tala ya mulai ayebisi mwasi luka vina yo ngaza susu a do mwasi ninga kena na agence abi kena na agence na tinde le loko moko mwasi pa ke mbango abi mbongwe ye oyebi ka ba agence angolat abi mama jikana koma kuna somo mobala atinde le tala lettre mulai bosa na nga na vi nga na osala deja ba vina ngai kolanda kasusu vina ngate azwi na otanga mukandana na zolela na hiver na zolela na ngina kuea abina bandiko sambela muko msunga na zoka sana zo sambela nde mobali na ko changea benganga na telefone na yamba na bio nzamba okilo sambo nanga ayebise li susa lobi omoni yo soko kasinga na ko zongela ko na vie eh? En tout cas ko lota kututeke ngana ko zongela ko na vie abina sali yo nini akati kwi abi luka vina yo wana defwa aboye na lettre aboye lisusu na telephone bongo sikobo simba bokebe mwa sona ke kolaksa lettre pa noko na ye azwi lettre na tindi tie papa na ye na kichasa alobita ngwa yo kovanda yo kokuta na mobali moko ka nene mbanda Barcelone mobali moko ya coiffeur tala bogar mobali na ya kapoto ko luka vina ye me ayeko sala mbusala ki coiffeur ba mama mobali ana azwi apese garantie ndako
abito vandaka mobali anake na otika bana na ena classe abi mama jika mobali anando kitika bana ngana classe mobali anabi yaka ko vanda boete ye pasaki sans papier mobali ngabi yaka ko vanda boete tokei na lukelo musala osalaka na restaurant lokolo biko lamba siko toke kamba mobali ayape na Paris mobali akomani ko vanda na Paris et na France akena ko vanda pena na ba banlieue kuna tokeni mbangu mbangu mobali ayaka Paris te atala ke pena bana te ya bande ko tungisa tango mobali amoni ke mwasi asala silence radio akipara soute et sala so ba 4 mois 6 mois 7 mois mwasi avana na libala ne kitoko bango bazayaka muta ko mapoze abando tuna ba information ya mwasi siko ye lokwa za so pena Bordeaux soki wapi akomaki siko asa coopération mobule excusez na France à côté libala na Bordeaux à ça la coopération mobile na Paris hier le coup la monnaie là bah et puis c'est ce qu'à moi si on a vendu à boy à bengi pe moi si on a ôté à l'eau na zoya ne vous n'avez pas moi salbi yaka on a une amour na bana eh aya boya kuta surprise mobali boga ravana nandaku bana bango wana mobali wana zagi na camarade ne ba bundi sa mobali na ye andaku mobali nekutu azokaki ayoko benga oncle na bango mobali siko azui odasa ko benga oncle bonzo kanda garda numero oncle oyebi nini na kangi entel na mobali bono baka nini siko oncle bango bozali boma yo uche pa ya mwasi ovanda ke pa ya mwasi na bana obotisa basi to sito eba masolo na yo osaka na mwana na biso lobake yo okokoma stable na 45 ans lelo ya ko benga nga ke mwana bi kata telefone wana ke mwana na nga yo kangie na mobali ona pesa mbongo na fami ya bino kwana opesa mbongo na fami yo moko komena biso letre ta bible bi okoma letre yo moko tika ye na mobali na ye toko zongi selo mbongo bi to zongi sela mobali ya na mbongo to zongi sela mobali ya na mbongo abi mama jika soni ye o lelo akokisi soki 53 ans abi mama jika zaka mitelengano ye mutabaki okoma stable mukanda ngope nanu azua kakate mubasi babengana bengana yakoma okotaka kotake pa ya basi abi yango mama jika likama mukando yo lelo ngai na bota suba na mibale ya basi na mubali na ngato vanda stable bana na yekutu babenga ke ka papa génitaire donc apesaka ba super ma papa na msota boko la bisote babenga mubali na nga papa donc pona koloba ke makama mukanda oyo kozanga mukanda na poto eboti ba dega ebele na ba famille makama kozanga mukanda na poto lelo tozangi ndeko na biso ya mobali bana mibali bakoma omona mukanda lokola nzambe awakeno kobala na ndoki ndoki ana lekisi evi akoma oloba neti mobali ya ndeko na biso awa opo na mwasi na nga abenganaka nga mwasi na nga achaka nga libanda opo mwasi na nga alingaka mobali mosusu me ye moko azotala mabe oyo asala te bamabe oyo asala nde ndeko na biso azoloba eza na bapreuve bamabe oyo asala ntango azalaki na mbongo kobotabota na basi na ngola azosala diama kuna azobota na basi en désordre mabe oyo asalaka ndeko na biso kotika mwasi na yo na kati ya poto mpona olobaki nakoki kovanda epai ya mwasi mosusu aza na mukanda alors famille ya ndeko na biso ya mwasi baboya baloba mwana mobali aza aventurier famille wana batala balobi atala ata avenir te lelo motu mosusu azwa mwasi babota suba na mibale ndeko na biso ya mwasi akoma na vie stable ndeko na biso ya mwasi akoma mpenza soki otali olobi abi nazwa pe du coeur abi bandeko na nganga naza victime ya mukanda mobali atika ngana trois garçons la mère des garçons ndenge aza boye abi lelo bana na nga bakenda ba université tala bengambe ya mibali lelo naliaka nsima bana na ngai lelo bana na nga balobi mama so tosisika ba université tokosombela lopango ndako na poto abi nakoma kobanga na mobali wana akoma jalousie na nga omukomusa oya koboma ngai nakoma kobanga nakoma kobombana nalinga asusu pembeni na ye te bana nga balobi mama esala ngo loko moko toza femme forte oboko libiso mibali engambe boye oboko libiso et puis beau-père na biso tokotika kayete ata papa na biso wana tokosalisa kaye me ndenge tokosalisa beau-père te eza mibali mosusu ayoko kutona bana pe avandino malamu eza na mibali mosusu ayeko bebisa vie na yo
yango bana mama bino moko bomoni li solo oyo ba papa botika kolanda basi pona mukanda ça ne sert à rien koboya mwasi na yote likola mukanda koboya mwasi opo lingé na bolingo te likola mukanda mukanda ya bokokozo ya ina nepe mukanda pe bokomisa ngo munene batu musuba banana mukanda ba banana baoka na ba papier ba récépissé ou bien ba carte orange ou bien ba papier ni ba pesa na mboka msusu lelo pe bakoma batu minene lelo pe bakoma sikoyo ba tiape tête haute koboya mwasi no pona mukanda te mukanda esalaka mutu te ba musupe ba kufa na cimetière batika ba belge wana batika ba français batika ba british batika ba nationalité hollandaise ete ya biso ndeko na biso mobali ya kufi ete ya biso bande kwa mibali bolongwa ki gigolo boluka misala na yango wana na kuluka be mobali na ipe mwasi kitoko bota kaka bino moko ba beauté na ngane elongi moto nyoso tu akomona eloko video na ngai oyo bobenga ngai maite si belena na imwana mbandaka ngai na imongo na yango na koluka mobali ye bobuka na te soki mobali amonani boyaka koluka ngai na yali na pesi bino mbote mingi na kojela bino batata maita mosala penza na lamba kagitoko na ebi kolamba mesaka na ebi kolamba bantuka na lamba kanyoso na ebi pe kosaila mobali mosala penza mingi na yango wana na kuluka be mobali na ipe mwasi kitoko bota kaka bino moko ba beauté na ngane elongi moto nyoso tu akomona eloko video na ngai oyo bobenga ngai maite si belena na imwana mbandaka ngai na imongo na yango na koluka mobali ye bobuka na te soki mobali amonani boyaka koluka ngai na yali na pesi bino mbote mingi na kojela